na pesi mbote na peuple congolais ezanga bino zobrata Congo na pesi mbote na bana poto bozola nebisa bino Bokecho Ayambo commandant eso ba combattant nyonso ya poto musique ezonga te bandeko na ngai musique ezonga te babeta musique pa bazoba na bango baona basiba misana na bango babeta musique kuna musique ezonga te bandeko na ngai ba congolais bozola nebisa bino omoni système ya kobeta mutu totiki est vivant yango bosakana na biso kobeta mutu totiki est vivant bosakana na biso il faut ba démonstration e banda o comprendre ngo peuple congolais bozola nebisa bino bino bozo banga Félix Tshisekedi bozo banga epona nini nazo tuna bino bozo banga epona nini na lingina yeba lelo bozo banga epona nini pola ti costume siritai po kangi Vital Kamerhe yango bozo banga po kangi Jacques Ndala yango bozo banga bande ko nga bozo la nebisa bino na yebi tipwana bien avant la président tipwana za na capacité de diriger Congo te tipwana azana esprit nanu ya bandumba na mutu na ye azana esprit ya kolia biteku na mutu na ye bandi ko nga ba congolais bozo la nebisa bino lokomoko mutu nde dirigeaka nzoto dirigeaka mutu te mais Félix Tshisekedi nzoto na ye nde zo diriger mutu na ye donc mutu na ye ezo zo démarche te bande ko ngai bolobi ke soso comme na $10 soso ya pe comme na $10 soso ya Facebook nazo tuna bino soso ya Facebook nde comme na $10 pour Félix Tshisekedi à part ba promesse azo promettre batu bazo mona yango te gratuité yango azoloba akosombela ba député ba jeep na hôpital ba kiseza te azo ba te gratuité bande ko ngai botika buzoba on ezana mutu na bino botika buzoba ezana mutu na bino Félix Tshisekedi faut to déboucher mutu na yo ozo comprendre ngo Congo za tata na yo te eza ya mama na yo te eza ya yo te oza kutuna oza tana document moko ya Congo te o comprendre ngo bande ko nga bakasaye bosa na ebisa bino bande ko ngai bino nanga tozalaka bakuse nga muluba na bino bakasaye tozalaka batu moko mais bo banda ko terroriser batu te Félix Tshisekedi soki état de fioto na yo wana ezo sala soki état de fioto wana ezo sala il faut kabunzu akangama po kabunda sana droit à mon côté okende ko tobola bapine ya batu mituka il faut kangama soki état de fioto na yo wana ezali il faut kabunda kangama et puis soki état de fioto na yo wana pezali il faut kabuya pia kangama po kabuya sana droit ya kotinda bato banda ko betaka bato il faut pia kangama soki état de fioto na yo wana ezali il faut tata na yo pe okende ko bimisa na mabele okanga iposala ki pe moibi Tshisekedi zala na bisayo batonga ka mboka na kotia bato na ba prison te o comprendre soki oza mwana mayele bato wana ozokanga kanga wana ezande bato ola kisi bango exemple o comprendre il faut la kisa bango exemple que yo oye ko changer biloko mais o komi district kaka no kanga bato ko kanga bato ngo ko changer Congo na biso bato bazo kufa kuna na est bazo kufa chaque jour yo zo kanga kaka bato après bato sentiment bazolo bakezo brata Félix akanga bato te eza droit ya Congo droit ya wapi droit eza manipuler et pas ya Chilombo bazo manipuler yango et pas Chilombo donc état de fioto wana ya Félix Tshisekedi état de toi fioto na wana eza pona kokanga bato baza contre ye bato baza contre Kabuya bato baza contre Kabunzu nanga moko zobrata ndeta de fioto wana ezo sala soki na makambo vraiment ya solo boy état de fioto ezo sala te botala botika kusakana na biso ke état de fioto ezali bino bandeko na ngai botika maseki mutu nyonso tu ayebike avotaki Martin Fayulu bozala na yebisa bino mutu nyonso ayebike avotaki Martin Fayulu to yebike be élection ezoya Tshisekedi akoiba mais bandeko na ngai to sala soulèvement populaire te sans eloko bozala na yebisa bino soulèvement populaire il faut esalema na tango ya ba élection soki oyebi ki ovotaki Fayulu ngana za mto Fayulu te pena koti kozala mto Fayulu te po bango nyonso baza bato lukuta mais na zolo bana peuple congolais boy soki oyebi ke choix na yo ezalaki Fayulu po Fayulu pe akomi mto kolemba lemba Fayulu akomi mobangi Fayulu akomi kobanga Fayulu afandi kimia bazo bangisa ye epa ya Chilombo tala ozobangisa baninga na yo kuna na Kinshasa ngazo brata na ebio très bien na kobanga ka yo te état de fioto na yo wana état de fioto na zo terroriser ba tuna état de fioto wana zane bisa yo zo état de fioto na yo wana na kabia kamwanga kokosa biso te ke état de fioto ezali bozo betele maboko pona nini to kangi Vital Kamerhe ndebo lobi ke état de fioto ko tina mboka so ke état de fioto ezali wana il faut nanu akanga batona na lobby
na ye moko il faut mikanga po aza moyibi apie mboka na biso bandeko na ba mini nyonso ya Katanga azokanga bango te pona nini azoluka kanga biso bazobrata po tozolobela mabele azolinga kanga baboketso na bato mosusu po bazolobela vérité okobangisa biso te petit yo il faut mutu na yo epesaka nzoto na yo mayele mais yo nzoto na yo ekomi ko diriger mutu na yo bana mboka bo banga mutu wana te azarien chacun pour soi mort pour tous akobangisa pe mutu te bandeko nanga akobangisa mutu te assassin wana criminel wana olobi ke banyamurenge baza bandeko na biso tala liboma na yo oza liboma yo bolole nalobi ko za bolole et puis bino bandeko na ngai boza nebisa bino bien nazolo banga moko pona mabele na ngai muto corriger nga pete bino bozalaka biso tolobaka po bando corriger ka biso bokoti ko corriger mutu te mutu nyonso za na droit koloba mabele na ye boki ko corriger mutu te ke bolobaka bote te corriger bana na yo biso tozolobela mabele na biso soko sana besoin corriger ngai sala mokili na yo sala pe ba video na yo olobelaka Congo ko corriger nga te bo comprendre ngo état de fioto na mboka na biso eza te état de fioto longo kuna état de fioto na yo